Voilà, merci. D'accord. Ok. Bisous à toi aussi, ma belle. Moi aussi, je vous aime beaucoup. Bon, ok. On est en direct ici avec l'artiste Apoca. Bientôt une très belle émission. On va en parler de tout sauf de rien. Et, voilà. Amélie Massouba, merci à toi. En fait, comment va son nom? Myriam, Myriam, voilà. Myriam, zano na vanda mpona répondre bien. Mpona msundu ya otambu na otelema. Myriam, okoluka nyonso tia mobali no te, bakanga na prison mpo yo ti moni mbeli babenga nini, ciseau batiako na libumu wana, ciseau batiako na libumu oyo etikalako mposo lopango. Okoluka solution. Identité na solo ezalaka nini? Fally aza moninga no ta moke te. Miriam, luka no solution ya vie na yo, parce que mbeli oyo etikalako na libumu. Je vois ce que je te disais. Miriam, soki Miriam, soki mpe mama Madesu, soki mpe fimo boye, bakata ye mundele ataka ti kindoki. Mundele asala erreur na vie, atiki yo mbeli. Namonaka ezalaka na Congo oyo to na Afrique, basala yango ntina poto, batiki yo ciseau na kati ya libumu mposo lopango wana. Barécompense oyo na nini ke bayebi ke nde bakataki yo batronc par erreur, obota lisusu te, par erreur esalami bongo. Lukas osavi novanda, ovanda poto kuna boye, mobali no aza na prison kuna, azalaki violeur, aviola, criminel, mobali no criminel, moto badrogue, soki surtout kasi akota na prison, ovanda bondo bule kobeta sola Fally. So oza biso batya oka, luka mpe ndeko ya solo, mpo nga naza bo bayebi ke naza leki ya Rifine, leki ya Irene Lowanjola, leki ya Ata Lowanjola, leki ya Milor, leki ya Eve, naza yaya Christiana, yaya Benjamin, yaya Oni Lowanjola. Yo identité na solo, ata famille ya bato complexe, moto moko akufa kala, bakomisa général par cercueil, par erreur. Bamosusu bazalaka bagénéral, babotama général. Ofime osisa, nazo répondre motu moko bamanke no de king yaya. Oyoki, oza eloko mo boye, eloko mo boye, osala kombo par erreur eza boye. Olamuki na ntongo, soki Miriam, soki Makwanza, soki mpe mokonzi, nayeba te soki mokonzi yango na mboka basala nini, nayeba te. Po totanga bagénéral bi bakontaka bino te, mpona papa azobaka moto ya considération azwaka, me bino ya bino bozwa considération na cercueil. Général Mbunzambe bakufa, bahonore ya bino ezalaka komba cercueil. Papa na nga azalaki fionto, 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 fionto. Asa mwana moto ambongo kwanza, bana babola so eza bana bato mbongo. Mwana nga eske banzimbi balobaka te ka bino eloko moko so papa nazalaka na mbongo, bokende poto point normal te. Mpona imbécile no Miriam Mokonzi, zoba, kizengi. Miriam Mokonzi, fi mobo ya kizengi, oluka succès koma fama tolati par erreur. Miriam Mokonzi, zoba, kizengi. Fally ata nyonga kolingo te, po luka no solution. Miriam, yo balongo moni mbeli batikaka libumu na ciseau wana, batikaki par erreur, batikaka wana kati mbeli wana batikaka yo munde. Taka mundele azali ti erreur na nzoto na yo, ezalaka na ngalema, ezalaka na mama ye, ekomi ntina mboka za mundele atiki mbeli na kati ya batrompe na yo. Basombeli lopango yango, banike lopango basombeli yango, banini ke obota ya su te, lopango basombeli yango, bageni mobali lokwa aza drogueur, moto batokoto alangwa, mobali no plus ke moto ya malala, ye malala nde ezala ti ya mandarine, ake na ntina oyo ya citron. Mobali na yo alobi abi omoni toi boza bazoba, biimbécile na bino. Oza kizengi, ozwi komba tata ya bato, ozolati tata no aza na identité nini? Mieye mokonzi, nga nalobi na ofala moninga na yo te, olinga nde fala rodo te ya niongo te, bakorodo ya niongo te, fa futa ota mbongo. So otuliki loka mobali no na prison kuna, ti ota misapi 43, lesbienne Karine Mokonzi, soki kozala na Miya Mokonzi, imbécile, moto ya misapi 43, oza lesbienne, luka koma tata na yo ya solo. Miriam, soki mafuta wana 45 ans nde eza na ciseau batikako na kati oyo bakotiako na batrompe, batie ciseau na batrompe, batie ciseau na matrice, ozwi problème poko so ciseau oyebisinga. Oyoki, batie oyo ciseau na kati ya batrompe, ekoti, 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 mondele oki elo mabi te, mpo amemanga moto afuti oyo eloko esalema na bamama imo esalami na poto. Soki oza yokaki ndoki ya famille africaine nde osili na kati ya mboka na ozobaki zengo te, motu monene lokola brique baotonga palais du peuple, imbécile. Wazoba zoba na biso na kebi so tika komba Fally na monoko na kizengi mo zoba mo bofi mo bovanda na poto lokosa kombo pa fama niongo bi pe fama niongo na moto akoma général na cercueil, ba décorer na cercueil. To bapesa ba prime kuna, bakonzi bapesa, ba combattant bapesaka te, bapesa bato babunda 40 45, babengaka ye moto kotanga kombo so mokonzi wana, batanga kombo mokonzi moza mabe tabika bahonora ye. Papa biso Bakamoto tilo babongisi kuti osata kuna ye ya bino ti lelo ezalaka ya kombo loponga bino debo esila te ya bino. Namona nanga na ndaka général ezala esila te ka ya bino, ndaka général ezala esila te ya bino. Imbécile, bashegi, bana babotama par erreur, bana babotama par, babengaka nini, par erreur, bana masumu, bana masumu botani, bana botami ke mama bota yo Karine, mama bino botona, mama ya bino botona na papa, soki na mobala ndeko na ye, bobotama par erreur, bana mwa masumu. Omoi bino eza bwa bana mwa masumu, Bible ekontaka te bande mo Sodome Gomorrhe, bembesi, mwana inceste, mwana lisumu, mwana niongo, ta makolo branka te ko makolo branka, makonzoko okufaka te, okufa mpo papa motema ndenge basala opération motema na poto ya malembe, mpo eloko baostika basala eza opération motema, mpo oza na problème cœur evimbo avo okufa na cirrhose de foie, omelaka masanga te nde balobaka. Sikoyo ozomada na wapi? Tuberculose ya mikuwa ekota ntina motema, evanda ekota ntina cerveau, yango mopeto yango obela liboma. Embesi, zoba zoba, mama na yo ya soni oyo abota bota mwana bosoni. Quel genre de maman va une fille comme toi? Imbécile, zoba na Miriam na fingi ebembe na yo, zoba, kizengi, fille ya mbeli ya kati ya matrice, fille ya mbeli na kati ya matrice, fille ya mbeli na kati ya batrompe. Naza boyo, fo mwana vanda bien, fo mwana batie pau yo, fo bakotisa pau, moni pau, bakotisa pau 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 pau, batie yo su mwana oyo basupa mobali ekobotisa mwana te, po mbeli déjà remplace basupa mobali oyo mondele afutela yo mbongo. Miriam na mobali wana criminel wana, mobali wana criminel wana bakanga yo na fingi, mobali wana clochard, imbécile, zoba, Miriam Mokonzi, ebembe na yo.